kosala. Il y a un jour pinzoli nange kobomwa nesengo. Il y a un jour Zamba kosala. Il y a un jour, ça sera le grand jour de ma vie. Motema nangai etondi nesengo. Nakutani na mobali moko alinginga. Nkombo na ye bandeko Jésus de Nazareth. Makambo asalinga échanger vinanga. Maloba lobeli ngai epesi nga bomoi. Jamais on m'a parlé comme cet homme Jésus. Ayebisi ngai lisolo ya motema. Alesinga lipa ya bomoi na kumbezemie. Amelisinga mai ya bomoi posa ya mokili esila ngai. Izala ki kuna umone makambo ilekelio pendant 10 ans ukangami na prison. Lelo utsa ida kulubake uzunga lisusu na ngola. Na 10 ans oyo usalaki na kati ya prison ya boloko bakanga yo. Dakosta. Awona kishasa wa misala isa ibele. Ibele kusala isa ibele kuzala maso kulusala na yosho kusala kuma menizie. Ba misala isa ibele. Uza mubali iloko aliboso kutia nzambi na makambo nyoso yo kusala. Na fa de gol mata de bundes tu funguli bible ukumona na fa de gol mata de bundes mubali anano mata bakuma celui qui travaille pas ne mange pas non plus. Bible iluba mutu faut sala. Alors loko liyosa na kisasa est-ce que pas ukamata to po uzwa faut que nda poto to que nda ngola to que ndakuluka partout oi bimboka na yote akamba ukende sarite. Tumusala bezo kuluka mbongo ngila ngwa na Kinshasa. Sasa ngana yote yukani poto za bien lukulu yingana sipili ndiko ya zawana buyibuyi mutu isana kama la mute uzala wana uankadre ye. Papa ngai na koki jamais kotofi nanga na stationner pour la maladie ya moyo. J'espère que vous allez en vivre si on continue à vendre un mois de plus pour prendre Nobel, na kukaranzala te na kukarampia kate. Et vie awa na Kinshasa ils a caractérisé na deux biloko wana. Mbongo ezate enzala eza muninga ya mikolo nyonso. Si on continue à vendre papa na obela libomo. Muninga nanga Serge ayesinga ke BBC camarade yaza sœur azungisi biso na commerce ya ba pièce de rechange. Oya yebi Luanda tengam na yebi Luanda. Tikana kenomika nzoto. Mbalo likaki na kenda ekuna nazaki murte nazaki okemba te. Mais avec expérience na comprendre mambobeli. Je crois que cette fois-ci na ozonga na Luanda eza pona ke ko corriger ba erreur na salaki autrefois pena bande na otambola mbalao. L'autre fois na kende ko vendre pas bande ko basé na influence mabe. La société bi pas etozaki. Voilà pourquoi bakanga nga facilement. Mais mbalo yo je crois que tout sur l'année dernièrement le président dédie DMDM. Et pas na yende na okoma. Et pas na yende bibiche a otinda babiloko Serge a ozoyango tote kona Luanda. Je crois bien que na sali eloko mabete papa. Na kukoka Kinshasa te na kukoka te papa Kinshasa eza lokwa thèse ya doctorat. Mutu nyonso to aza appelé au défendre papa Joseph abotameli na libota ya Jacob mais aki okoma premier ministre na Égypte. Non. Joseph abotameli na Bethléem. Ah, papa, moi Jésus-Christ, papa, je sais que na Bethléem. Joseph abotami na na la bouti Yesu. Papa, Yesu mutabotami na Bethléem. Mais na bitambo za kuyemba nzembo nzambi. Mutima na metambuta ndile. Metambuta ndile. Nzembo nzambi wana. Amuri mama metambuta ndile. Eta mutandi luamba yimba nguti nzembo nzambi. Mais aza kuteya. Nzembo za kuyamba Yesu Kristo lokola tawa kuta makina mukini. Joseph aboti Yesu Kristo isengwizala kina Bethlehem.
Joseph ya botami papa utanga ka bible yango moni tango okena ngola wana kutsana kusambila pe demo ko kotila yo ukena ku serotizana ba prison po lingi nzela nzambi papa ngane na zaboye na lingi kutuma ngambo bafude do wana te na lingi yango kukolobela nga yango te na lingi kolobela nga yango te naza kosenga yo nzela te naza ko informer yo ke nga nazozonga Luanda nasengi yo nzela te na informer yo ke nga nazozonga Luanda na yaki awa po na connaître ki shit sikolo kwa makambo zongi nga zozonga na Luanda yango wana papa yango wana nakende mboka mombanda bandi akawa nzala na lubia yuko na ngola wana batu bakufa nzala bazate papa kuna eloko kolie ezali moins que rien. Mais pourquoi tant que Bible ça kuluba fouiller péché ne laisser ni place où la main ne passe et repasse le père mort le fils il faut retourner le chat faut que fouiller uza mubali luka utambula partout luka ufouiller utambula partout usala musala ukamata mbongo obegisa yo na libota yo usala faut que fouiller, faut que bêcher, pour laisser ta iloko moko. Papa, wana za récitation ba tu élaborer ses enfants yo koto na Bible. Non, voilà, Makalo Sambo. Récitation na za na Makalo Sambo. Récitation na za na Bible papa, élaborer ses enfants na kata Bible. Voilà. Na verset ni. Voilà. Verset ni yesa verset ni. Verset ni. Verset batanga mama makabo élaborer ses enfants na verset ni. Ce que tu as lu na Bible, na Nancy Foutila, la belle. Verset 3 tina 15. Kumuna nzambi alubi ya papa Nancy Foutila les personnes. Mais pourquoi vous semblez la gâter? Papa Bible ni wana Bible hébreu to ya égyptien. Oh nzambi. Nancy Foutila yo sala o yo moni kusala lokola ngai ngana na problème te. Suko moni okena ngola Italie. Mais ngana préférer usala kusala wa. Ngana sali kama kuliba ngana kwanza yo ukene. Papa Nancy Foutila personne na Bible. Mais tel est l'Ancien Testament. Ah! Pourquoi vous êtes toujours dans le Nouveau? Aucun n'a pas l'Ancien Testament. Vous êtes dans ma cambo, car il y a bien ça là. Vous m'en avez dit. Oui, il y a la Bible na yo. Oui. Papa, Nancy Foutila version na Bible. Papa, so Nancy Foutila na Bible ngana pa na Kinshasa. Ah bon? Oui. So Nancy Foutila version na Bible ngana pa na Kinshasa. Ah, nzambe. Papa, dans l'Ancien Testament on a Nancy Foutila. Il s'appelle na baptême mais moi pesa quand on usala kama mke na moni tile na ngote. Na moni tile na ngote. L'élaborer ses enfants na kata Nancy Foutila. Yo zulu ba wana récitation. Oui. Yo makambo yo nzambe akuma oyo mutu na mukili fo alanda mibeko isa na Bible mibeko yo mutu fo salila. Ba kuma mutu. Papa bakumba batu na Bible to yebiza ba Jérémie, ba Jean, ba Matthieu, ba Nancy Foutila oboyango. Papa Nancy Foutila za komba ba Kongo wa te Foutila za komba ba Kongo wa te papa. Nzambi, pourquoi vous n'avez pas ça? Aux récitations, élaborer ses enfants, travailler, prenez de la peine, c'est les fonds qui manquent les moins riches, labourer, s'entendre à mon prochain qui finit, ses enfants là, par là, ça témoin. Au côté de la Bible. C'est quoi, ou kamati maluba ya Bible, ou sanksi yango na makaba classe. Oh, papa, ça les somo. Ah, oh, ça les wana, ça les somo. Papa. Luka Bible, tika na Bible makaba classe. Moi, ni makamwa na zolo baki. Italie, so okenda ngala sa papa ngai na zoni ngola na kene koluka vina ngai problème isalite ngana zokoka awa te mboka mombanzala ifande vingana zana nzala awa nazo lia mbala moko so na ko senga mbongo ko finga ngai senga papa leki na yo ta nani asala ngote nani yo zoba papa leki na yo te na senga nani papa leki dize sawa apesi numéro na yo et pas déjà motomètre yeka mta no benga ngai na numéro na nyonso na oloba téléphone ebongaki 2 semaines nde na ovanda na kati ya ndako même na lupango awa parce que na ndako bayebiki na ke mission de service ngana komi na lipoti no bien dali nga mosno na za awa obeta numéro na ye pa dusha pwani siko ninga ate ye ba malembe te ya apesi ya ngai po ebiki nga ça c'est yo ne boza so ki beba benga mobile na nga fonga na ya mapota ve mobile na nga ta fe na est-ce que vous comprenez ezama kapizela max ezama kama musala te ezaki viena nani camarade ya papa na yi adisha motomete mto akobenga na numéro na nga ya boyi na ye pa monike yo ne bwa mos na nga ça c'est nasali bongo pona zala ba raison nga oui na ndako bayebiki na zala voyage ngana ye awa ba téléphone na wana oloba bayibaki mais le na ngina zoko na pa bazuni silinga na téléphone na yebe longo na usana siko baka mazo na pesa ki numéro po yo lingo lula été na yebi ba raison na parce que plus sur ngo biba ozu téléphone notiki boso so no itala so ni sa ke na ngaba nani nesi na sila belle kwanza na Paris kuna belle comme Belgique abenganga nyos
soki na bimika muke allo ma copine oui na sila belle olobini soso nga tiki téléphone moi te ko bomanga azaka na mboka nini asa Paris omoni mboka utaki Belgique ayaki hapo alaki batu biloko nazoya na yobo nazoya akoma la kisasa wa et comme on a dit mutu ngité on a yogi to na gitu faut faire attention faut tala mutu ni ozo sola ata pota bien bali ata mavuanga pe bazali kondenga za kwa sire patwa nazoya nasombelo ndini yo wala kutokusomo so na ya akoma na kisasa wa comme on no balobezo tonga ngai balobezo songisa boy o bona boy nyoso pa yaki na biloko ala kakite faut faire attention ah bon merci la bête voilà faut mon pena ko allo téléphone na ko pe mata lo boni non nazoya vendredi nasombelo ni akoma na kisasa nyoso la kaka yena ngote papa ne kote bon na lobi boy taloza avec mbani na ngai yo liaka yo fufuna lo solingani j'ai l'air nyoso nyoso na pe nyoso ngai mingi fufu ngai semula pembe na loso nalingi tout ça ndeza na libanda mboka 2 semaines na za na lupango yaona saki fuluka nini ndako ezana non faut pas na base sokola papa ukondo sokola basa munya na kotu na kati nazo byoka maibo mikolonga na uzana nzaba ka sokola bongo po kasi na pone swando ba so miloni so ngako bimeza ta oui do nazaka na ndako oyo munene soki yo ke wenze il ya zo servir ngai te nesi ndo uzano angana ya ndo ke wenze ngana tika ne biso zabo il y a un jour nzamba kosala il y a un jour ça a la famille zokenda ulunga erne 16h ukenda 16h bon a famille tikali yebo kei kuna famille mususu yango wana ike yangola ike kusala oyo tusulaki pe oyo tusulaka bumba na moto suku fongoli na le bumba na motema Kali obena na suku fongoli na le petit bambou de la sagesse c'est lui le Nouveau Testament. Il lobby. C'est lui qui fait la paix, prépare la guerre. Oh, ils ont aucun accent en Angola, ils ont aucun accent en Angola, ils ont aucun accent en Angola. Ils ont aucun accent en Angola. Ils ont aucun accent en Angola. Abinisa kongo mobimba bandimaye banga menace kubanga menace moko te oyo yela yo na nzela kubanga munguna moko te na nzela uza mobali lokulu yaki liboso ukoi turo yo telema. Voilà, c'est la moto. Prête au lit, man. Tellement vous avez qui n'a courage. Oui, papa, qui n'a yo. Oui, les gars ici, tout ça famille. Oui, il y a moi aussi. Oui, les gars ici, tout qui est dans le bosso. Famille, il faut y tellement. Oyo nzambia a funguli mtaukango asalite oyo nzambia akangi soki nzambia kamati a telemisi mutako kitisa zali to kitisa ngo azalite iloko nzambi soko telemi nzambi soki telemi nzamba kamati lobi iloko yungana telemisi yango iloko nzambi soki telemi moko tako kitisa ngo na mukilo tata muni lo nzambi mamuni bozoloba Ils sont jamais ça comme ça. Je me dis que tu as un peu. Mais paiement, mais paiement, ils ont un peu. Je dois pas t'entendre. Je suis venu là. Jamais ça la caméra. Le lengue libéré. Il y a mon âge, ne pas donner ça. Il y a paiement tu peux me dire. Ça il est quoi ça? Mais oui. Tout le monde a quoi? Ça il est quoi ça? Mais bon, quoi, courage pour sauver les autres. Ça il est quoi ça? Ah ouais. Ce qui est ça. Nous nous comprenons qui. Il est quoi ça? Ce qui télémi. Papa où dans la nani? Allez. Quoi ça? Rien. Où qui ça? Donc là yo télémi Zambia ça là yo. Qui est donc ça là. Soit on solo. Où est le biso le kisasa? Voyage yeza la kimia, nziana yeza la kufungwama. Banzila na yo nyoso, banzila na yo nyoso na nzoto na yo, ya mulimo nzoto izala kufungwama. Nefuma tushweja nzoto nika. Nzela nyoso yo ifungwama. Uzali kama munute. Nga papa na yo nazali. Et puis ça fièvre. C'est bien, mais tu sais nzoto déjà formé, puis ça fièvre. Kwani ba mutosho na mo ite pa madusha nzoto, nyoso za polele. Et puis ça fièvre. Zali zuba yo.
Merci papa, merci. Puis merci na papa Leki. Mais na profiter de l'occasion où tout le papa Leki na okene na 16h. Nengi na singa na pa. Na otala ki na manque au respect. Na qualifier eloko yozati. Eza leçon pour na biso bato. Pour le bac et mon kili bien sûr. Pour le bac il faut moutoir réussir na kati eloko ça. Et ce qu'il faut pour réussir, c'est qu'il faut en au cerveau. Papa les qui ont moi na yo. Oyo zo sala ngeza ki ba mama na stress. Na zo batena simba wapi na kewa. Eloko tinga penza singa bolimbi c'est que ndeko azoya komema biso a 20 ndeko ameminga na Angola ya mbala oyo aye kolukanga te na za même ligne aye kolukanga te na za grand hôtel aye kolukanga kaka ya na vai na ndaku ndako nga azokanisa ke yo papa leki nango za ndoki okagenga ba porte ochelinga milieu mabe ba démon géant et empêcher les pommes nyonso. Mais si tel était le cas, je ne pense pas que ndeko Serge ngaki aya alukangai pe andima kosombela nga billet awa Congo ti okene Angola na comprendre que na saki mabe oza papa leki mais oza papa nanga makila o eza epai na yo ya ngwana eza papa nanga ma même makila wana eza pa nanga yi soki na kei na manquement de respect je crois que na rozong esu epai na bino mpona esa bino papa leki esili yango ya mbonga na kende papa leki Je me tiens ma belle, parler. Maintenant, je suis mon famille. On a bien été maintenant, quand même, tu n'es pas ta foucami. Ma foi, ma grande jambe. Et je me demande qui. Télémana, ça dit moi. Mais le bon est télémana. Là, il n'a pas qu'on candidate au petit matin. Alors, ma copasse. Nengi Lubata, Nengi m'a promis lobby. Selon Gilles, verset et Getty Kamandi. Balubi, tulimbisa na mbala tuku sambu na sambu. Mbala sambu. Mbala tuku sambu na sambu. Mbala tuku sambu na sambu, mbala sambu. Oh. Kasi makanisi ya mabebo yote wapi mama. Nazali na problème na yote. Sasa hapa tena nikamboyo mama. Vérité blesse, mais c'est la vérité. Voilà. Malgré toute vérité n'est pas bonne à dire. Mais vérité, c'est du Bukamoni. Balubi bakuta yana mabi. Bayoko yana mabi me bakuta yana mabi te. Mais wakala mona na yo kanisaki. O izala kikati na ngai te. Nzambe adimbisa yo. Kanjira na yo izala polele. Kananga na badozi. Njira na yo izala polele. Na kubenga bandi kuna ngai oyo bazali kuna ba voisine oyo tuzala kana bango na mboka. Na yiba kangala somo kwa zali kuna a deuxième baluka. Yazali na Angola Lona na Oscar. Donc tout le monde là yo bazali kaka na la famille, la famille. Famille na meda kido. Oh jaenda hotel meda kido bolo. Papa Pedro Chamois. Libon. Ba manusho Yoshad. Manusho. Ba matumo na tenga. Bazali beli kuna. Mwana Terima. Ngai nazali na problème na yote. Ya koza, njila na yo eza na malamu. Biso batata tusupi soyi. Pour weekend. Tu m'envoies le soyo ça c'est Moto akokanga njila na yo azali te. Soko ifungwami na dikolo na siya mabeli. Soki na sei kangami na dikolo pe kangami. Na dikolo pe kangami. Soki na sei nzambe afunguli na sei. Ndokanga dikolo. Amema yo wa. Amema yo wa. Njila na yo izala poenene. Njila na yo. Hata koza. Donc ngai tata na nazali na butambo. Tuka mamiso to boni nzambe. Nga bimu kusana na machina na kipoto kuka. Ukangi miso to sambili nzambe. Nzambe tupesi yo merci tala ubati ni mwana kenda kina ngula ye na Kinshasa. Nzambe muini satana. Simunde saki ya bitumba ibeli.
kasi nzambe mwana ukotisi mwana mutema lisusu asunga na nzela ya ngula. Oh nzambe na nguya. Oh Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob, Dieu de Nema siketende. Dieu de gaso oyo soko bulibo na barabara ona sio kama mulai wana za kulati namba pende gaso mwa kala boyi ya tika kana ndimo kunyusa lokolo sala lokolo Zambia president Denis Dedi sala lokolo frontière tuza kusambira sala concentré na kati ya priorité tezaka na kati ya priorité za kosa yo zala concentré nzela na yesa mulai Dedi sala lokolo Papa merci. Na sepeli na ndenge bo na sepeli na na ndenge bo sambu te makata ka sambu continue mais le sambo ngo yoza kusambila putu na lisusu katina na sambo ale utu na susu na bilimani ngala sowa na zala kana chawo est-ce que c'est melamu yaya tata continue kimia nzambe azaniyo Maman, c'est qu'il faut que ça aille à l'hôpital pour qu'il va en aille. Yaya. Butu mobimba tolali te coquette. Sikoyo nzambe nanga. Nakoki otika mwana nga te nakenda koteka. Soki pe nazoteka te kaka sorti entre eza te. Pasi kaka. Nazoyeba te. Mutu asakomaki na ye bien. Pota pese ekarokaki. Siko problème nini? Problème nini o mokili elinga koyoka esengo na nga te. So na ina komaka na esengo. Problème ifuya. Mama ndaza bwifazonga ni kaka po eta ya ndiko. Mama butunga na lili muti na ndoko kata osimba yake. Numundi ya si akinya ye. Maladi ope na famille nanga ezala te. Engai obengaki antoli yao. Nabengaki. Benga antoli yao ye muta soutenir katabiso. Lobane camarade ne a moyen te. Parce que pour ne na banoko koteka te yo polinga ka pesa. Siko to sande ni fona futa ndakwa. Bien sûr to futa ka 6 mois après. Mais 6 mois après il faut futa parce que ningi komi boy. Na ofana ndeni. Mwana ngana hôpital ngana vandi na ndako. To na lai na ndako. Mama to bayi kasi sa musala mwazo sala osa biso signe tout ezozo etan. To bina excuser pour abenga te. Moni. Na bega pe ma Joséphine Makwika. Joséphine a venu. Ma Joséphine a bien voyager na été. Eza nali ya momoti nde mutazo voyager. Parce qu'on a lié aux États-Unis, ma Joséphine peut azo travailler. Vas-y, peut maman sur tout ça ndeni. Pour moi ko kanga moté maman 3 jours, moi 4 jours na senga ngambo moté. Na ko kanga moté maman nda. Bon, ko kanga moté mani o kanga 4 jours c'est que puis unacheka yayo bela te mama Pana ndoki. Kasi u belo le singo mbo chaque jour la ka monter mata 3 jours 4 jours. Bon faut pesangana kangisi. Mimi ya au fuite hôpital ndam. Apoki. Omoni yo. Aba. Peut-être. Bon. Toza kandi ngwana. Ninga lali awa. Yo. Okoliko lobelo te. Maya miso koko tanga kayo. Oko senga mbongo te ba 4 jours. Oko fioto la monoko sekate. Surtout you. Ndingo zawana. Aka kwa mami wataloja. Omoni yo. Un jour ekoyebana. Soko utena mondi nini. Soko za mama ni tangisa maya misti. Ngamuleki na tangisa nini. Asina tangisa na butu. Leki ya. Mukolezali. Ya leki. Ya. Tika ya la. Seconde. Nous avons fait faible, hein? Faible, casse. Donc, il y a hôpital.
batonga mingi te siko tokosala ndenge nini solution na biso ezaka hôpital na nzambe siko tovanda na ndako ta na saki na nazwani telefone ozwa carte ya numero ya chauffeur onabengaka oyo totambola na ye tokende pa hôpital mama kasi butu mobimba tolali te tokomi na 5 heures natuni nalingi nabima na ngai nalingi nabima nakende koteka mwana nga yo oyebisi nga te mama nayoki nzoto bien te sina vandi nauti kosombelo bakisi kanga monoko mama boyi yango nde ezosalaka ye baretu bafiere oyo nyonso bakaprice lokola mwa moki ngakuna obelela boye te kokete azoyebeloko te oza mwana mais un jour olela makasi mangani ya mwana nyasi un jour okolela makasi ya leto mukolo zo makasi telema bokenda mama oki hôpital basi donc ati lelo biso olali te oh kokete na beto maîtriser ndena zato za no ba mikolo ya vipi ezalaka boye te yo zwi gérance nyonso epai dadi okangi mbongo ozolia kaka yo moko sans kutunga camarade na yo oyo nasalaki elikope wana lelo evanda pa dadi alongwa na ndako na ya kovanda awa ozokipe nga te tokanaki boye te donc soki okei no ville osombi babiloko na yo obosani kelo vite mpe folata donc nga nakomolataka biloko kala nga nakomika na bavi moko donc nakomika na bavi moko ya kala bajenda nyonso tondo obeta ana ndako ya lisu te mpo ozwi motu motina ndako raisonne nanu te kutu soki na nde ekobi bamimi bazala te mabe zwa ta mwa $100 oyo okei na salon basala oyo bazongisa bo eza te bebe osiki bachar de poule ovita o camarade mabe o motema mabe makasi epota jalouse wi tala ovita talanga balobita nzambe na nga oh mama nakendaka na nga ville osalaki dada ya awa po esimba no olingi tozala biso mbali te mobali na nga bapasi na mona nga moko siko tozala biso mibale na yo na ndako kofuta asu ndako mai na kofuta yango lisusu te yebisanga sofuta courant na mai ofuta ndako te lovita te bongisi ngai ngai lovita o mama na sungo te monga ndako ya lisofuta te opesi courant mai te osomba su ata nini mu wa 100 francs ekomona to ngai marcia poni na mo dadi siko yebisanga yo olinga par na yo eza na sa ndeni olali awa dadi awa yo nga awa to sa bongo maxime kokamusinga oseka na yo ah ben oui obosani nyonso to ndo sanga na yo maman c'est là non soki yo ebaki bosanga na yo ça n'est pas me dire ainsi oui mais na comprendre donc ali on a kenda na fami so poto so ketaki to saba ndeko ne to fanda na kati ndo to koma biso mbele mutu moko to na moni makambo zo marché te funa loba na déclarer ba toi na ngana so so mbongo te yo mona ba tienda ba kota lisusu awa vita o de ton papa ni oza na mibali no vala na ebele mibali est-ce que baya dozana boka baya a na bomba bona baba na lingati baya bona bala na nzela te bona na ba flat bande ko yeli boso eza we non max to za ba mikolo lo vita tina mo na déclarer droit na ngai eza normal na kata ndako soli ka bozo mibali faut déclarer o telema o kanga na lo vita ndako o timo o kanga ndako to futa kuna so dadi kama le moyo futa so boni boy ata mo zala ngani su zala mutu na sasa so na nini vita na posa so na tena tampo ndo ngo zali oza mutama be zo zali vie na yo ako mbali na yo mama te to zanga dadi ka so sa bongo so na ngena lingi banda ele neni anga lingo te so anga lingo te telo vita oyo mbali nini bongo mama mbali yo so mbala ba nene zo nde salini nde salini so mbala ba na ko ambala ba so nga zaki lelo ka so fini bongo una mosi na ye ata na pongo na linga mama sa ata ana force na linga na za lo la te na ko bima yo za please na ka ozali aspikaka nokeba kabele kuti na wenzaki nkolo mama naswabina omona te oyo eza perike no te nazwi kabelo mpenza
Arlette Ngoma dona des cas am tatissé nango na nini. Et périté na zwa kuna. Na kasi oh et plante penza tissé ngo tissé. Omoni kabelo moto monaka ya rouge boy dada ezai perruque ya rouge boy c'est le quoi ba vague boy. Et ça fait ka ba tissé boy lingama. Tout le monde na kikolo kaka. Mais zara na kati ya boutique bachaka ngo cher. Ah oui. A soldat menga ezwa ngo tena zena mbonti. Inga no kezo. Toki zo ngotiki ka avance kama na odesi na tasa. Na zuwa. Ya. Jesse Jackson na Turkey. Bana na ye mwana na ya mwasi ndem to otumisa ngai. Na lukele kabelo. Oh, mais na Turkey kabelo ezala te. Oh bino kuna na Angola ndi bwana kabelo. Bon ya ngona ndi otindela ye. Te lukele ka bakabelo normal. Mais ça je une fille à Barbara. Tika makambo na dada. Ebela mbongo angolais si kufi. Esi kufi mwana mama. Naka nkam tema papa panya zala bien. Taka direction. Il va bien y 10 match. Atili la ko. Ya. Asola bien. Moi n'est pas linganga mingi. Boni elo kufi. Oyebi siko no sande. Yo yebate yo ngona kana tinzi koleke Turkey. Jo nga koto no futa. O sema. No futa nyongo ndamu. Dada nga nazo peso conseil. Angolais ya kufa. Oyo C'est toi qui es tout les qui colle. Tala toi qui non palaka. Na bossa na camarade na palaka sale mikolo maison mo faut moi mi. Je te jure kabelo ne kabelo au closi au las fontaine ati et puis ati on a pris moko ya bien. Yo utalingi dollar ta ozoka kwanza. Oui c'est ngate. Mama na bossa na kinta benga niko shege. Itaka niko shege ku mombala timbeli ko papa. Et puis shege comme ça ngayi mombala lingi makambo kabelo. Kaka tele na vite stom shege ça comme la maison. Ya zana zo saki toki. Yani kwa lekela. Alekela ngwa. Shega lingi kabelo. Bino mibolika kende kapala nini kabela sike zakuna. Ya milaya. Kodi ke piso ndi mteza bien. Ya piso mteza bien. Na so bisa dada. Ba kabelo songola yango ndeza bien. Babio ya Chine pesa kitoko. Ya Chine na yopona ya piso ndo moteme uta ba Brésil. Ba Inde yango ndeza bien. Yango na ba ke so pe to moni moyete to petit pe mutu na mien to ke fonga pe maison na biso. To ke fonga. Mais oui ça. Oh, to so pe bato. Na kisha ça. Et bon. Bon nani on dit ba sa maison. Nango ndima. Ndimo yoko bimisa bino na kati Jani. Mais fais vite non hein. Voiture on peut pas là go. Oh bon Nico. Oh. Ne m'énerve pas hein. Tu sors bien la tête contact. Bonjour. Bonjour, mamie. Oui. Nel. Problème? Bon, quand ça n'a pas de problème, tu mais là, quand on a bon, je te dis, je peux pas te sortir, hein, invité au bloc, ils sont plutôt vannes là, non, elle n'a pas de camarade, tu le vois au du banane. Pendant que les cananga, les nabis, n'a pas non, ah, pour tout soit normal, les camons, il y a gravité, mais n'a qu'à expliquer, d'accord. Yuza ser nanga ya quartier na mona nanga yo ndongo bimaka ya mo pe oketika mo na école na sepela no mingi malgo pesa no biso mbote te mais en tout cas excusez nga limbisa nga na lo bakaka po makambo ino so sala makam nani dimbi na ndia mabete na ye po na funda te mais ma chère va droit au but. Là, j'étais sur le point de sortir. Okay. Na makambo sala. Oui maman. S'il vous plaît, OK, cherche. Ezakawana, tana mtu ambetu. Va droit au but. OK, na lingaka na loba monde to sana ba la boy. Ni singa lo vita ndi na za boy. Na linga pe ba problème te. So na moni mutu mo zo tambola na ye akomi ko sala akota ka désordre na foyer ba tuntuka. Mutima nangeza la kimia te. Mobali na yo papa Daddy. Mama papa Daddy, pardon, ndenge mabete. Eza mabete na yo kana ngaka. Papa Daddy, ndi nazo lo baboy na minute ni na lo baboy. Papa Daddy aza anda kuna biso. Akoma ko vivre na camarade na ngobi nani Maxia. Akoma obima na ye. Na pekisa ki eser na nga na pekisa na bito za venir encore. Zela. Sera na kutazala bien kabala. Zela maman. Donc tu es awa. Ko bisanga ki mobali na nga Daddy. Abima na camarade na yo Marcia. Oui. Mobali na ngo aza na voyage.
oyebisangaki azi pa na bino aza voyage te na minute oni naza bona tiki bona ndako ngati na bimi nde na obeta batu yo na bina pour l'information mais même c'est le moko el boso na omoni ngande na abo makama nuti donc quand on porte na betio muta sangi loko azati pour yeba des années violation de monsieur ko violer domicile na okoto violer territoire nanga nyami bale mobali nanga sa kindumba asa kindumba te etali yo te mobali nanga a camarade noti yami satu titambo zwaki ye bokota bo séquestrer kuna tia koti bala kuna oyebaki yango tia ki oyeba te poani donne zo ko sanso ki 2 semaines 3 semaines après on a vu que mobali nanga azate oyebisanga ki azaka kasi namona ki nga namoni ki eza mabe kobima na mobali batu nga namoni ka nde 4 na tinda mpla sauver mobali nanga ti mama na yo ki ezambala suka kasi na yo ki te bima ezala neso bima ezambala suka naebisi yo ezala mbala ya suka na yo ki kasi te naebi mona zo répéter le mona o sentir angwa yo za chef na agence mais oza master na ngai kobuka na kate da costa sombongo ye poko zwaka yango tala mutu nyonso aliyaka na musala na ye yo abiro na nga songa na lobi te onga na lobaki te nga nazoloba oui Pascal ngeza première fois na yango la te nga naza na vie on Alexa a na Angola lelo na 38 ans mais nga na tia makona na Angola na âge de 19 ans 20 ans radio sakana ngai nga nayebi ki aza voyage ka kota ye libala quelque part mpe na quartier nzambe nga mane pourquoi je suis plus d'humeur passe-moi ma lunette fais ça lunette nanga oh maman Philippe makaboy problème maman s'il vous plaît arrête maman, je suis ta fille, non, s'il y a un problème. Il n'y a rien, je t'ai dit qu'il n'y avait rien, donc laisse-moi. Loyenge, naningi jeune fille moko, naningi un temps na PCSM, la jeune qui n'aura d'être mesana, oui na mboka ba. Nasala 10 ans de prison awa Namboko. 10 ans de prison awa Namboko. Pour fille wana zaka mineur. Alors maman a pesé de tout son poids pour ngana mona passe Namboko. C'est-à-dire na yangola après qu'on soit diplôme d'état nanga. Na yangola. Donc après prison na zonga Congo. Nakena Congo na galéré o kalipa ezate. Papa ya mbio ayebi ko ti Angola o na mbongo nzoka na na rien na kata saki nanga ka pantalon moko na kilote. Wow. Motazongi singa Angola moninga nanga Serge malheureusement ya kotaka ta suka na frontière. Et puis bon voilà quoi on a la chance na koti babiloko il fallait toteka aba pièce de rechange ko pa on peut simbater. Erko pone simbite na moni que vie na nga ça ne va pas. Na ki olukelo na Nzambe na ko Mosambela. Na chile na liboso. Tenzanga fonga na ba porte. Na komi na agence bazwinga na musala. Ba pesinga ba opportunité oyo na za ngolelo. Donc c'est-à-dire en matière d'argent, en matière de vie boy. Na za na parcours, expérience, ba conséquences oui, téinga koleka ba conseil ya bato. Ouais. Et on monaka s'il s'agit de l'argent ya moto. En tout cas Pascal nous bon parce que nami tout nano lelo moi swana o ba kotelanga prison pour na akoma ndeni. Kobima prison neza ngolu ya Nzambe no kite menga mena kufa. Tu vois? Ouais. Nazongi Angola. Naluki moi na moi soit na salibou. Parce que j'aimerais bien quand même naïva. Aujourd'hui j'ai 38 ans na mon tête. Moni.
Mais il y a une fille, c'est vrai, il y a des années passées. Atikala na zemi nanga na kota prison pour na likambo zemi wana azaka mineur na zemi simo na bato. Mais est-ce que abota to abota te? Sort na ye ezani soki abota mwana ngo wapi soki pa bota te bon tant mieux. Mais na luki ti na silisi ba poignon surtout ya Angola na tikali komone. Donc Pascal naza vraiment na temps osaka na vite. Nde na chima kona na Angola na ikuruka mbongo na logique. Pour na yebi combien bande konanga bazo galérer na Congo hein? En tout cas na Congo ba galérer. Comment est-ce possible mtala mtu na Tongo ti a commis 12 heures à Tcheli pendant mon hôtel. Donc Pascal oli misanga na ba milekeli wana ya mbonga bato na na ngo besoin de na pour ça mener bien na logique. Na ta bipesi ni nzamba o. Yoza muninga nanga. So episinga ke bakotsa au prison awa na Angola. Eh quelle souffrance pour osente mwana mukie ya mineur. Mon frère, longola makanisi ke ozalaka na mwana. Na ndenge bakotsa au prison na ndimite ba parents wana bakotika mwana bonga mukia bota. Donc akobota te po azalaki na mineur. Ay ba parents na ye akanisi okoti prison batika mwana banga bota. So pona makanisi ya ozala na mwana da Costa Gama masana ngai longola makanisi wana. Arlette, oza mwana nga na bota binobo. Okay. Malade yaka pesilaka yo bieza na bato boni babela ba cancer basala bango ba opération libele bakata bango libele bakufa. Mais soki yo lelo za bon moi c'est que nzamba linga to kufa na nzela ya opération wana. Mama latande muto lataka ba moi c'est comme bilo sozui repos to komi ko kende na inane zwa suki na yo tia ba perike eza ba biloko ezali ba biloko nunyo sozala na ngona olata mwana nga no ipselo komoko tika kozala na souci. Tant oto kokai kozala na souci ezalaki tant oyo nayoka keke mwana nga na cancer. Tant oyo nayoka ke bazo opere ye. Tant oyo nayeba ke libela mwana nga bazo kata. Natika nyonso na maboko ya Nzambe. Nabaki Nzambe tika volonté no ekokisama. Soko kozwa ye Nzambe merci. Parce que yondo kelaki biso yo moko poza na droit ya ozwaye. Mais Nzambe na bolingo na ye abako okufa lelo to okufa pe na opération te. Na lingi biloko oyo bandai kolata o eza na kata ndaku oyo zongelango. Bato bakata bango likolo o aza na défaut na likolo aolata pantalon. Et bon, il y a un défaut à libérer. Alors, tu as robe. On l'a tapé, pourquoi? Quand tu as robe, maman. Et bon, il y a depuis l'opéra, il y a un olingi soit angolate. Na otino wapi bino pe bwana nanga. Na Kinshasa, bande konanga pe balinga ngate boko ke Kinshasa te. Na Brésil. Na yoki déjà. Ngana loba na limba po aipile boy mama ngamu na kati yango na nko basilo kutuko na benga muto ya usala yi ko bolinga ki vanda bonoti dina vani boye sepelisa binote. Arlette, camarade non sainte qui sont pas motema kovo qui sont pas auti Brésil auti Kinshasa ke Brésil aye awa. Arlette a bengisi okaite yayaki nakoki. Et ce problème ni moi nanga. Yo muto liboso bela. O mo kande na oloba boy Arlette kota na chambre. Lata bilamba no.
Zwa soutien lata. Place ese kauka. Zwa soutien lata. Ngamoko na usale lo biloko na sale la ki otie. Maman papa ça qu'il y a un hôpital. Et nous connaissons le quoi silicone. Kasi ngana tchaki yango kasi na place yango. Otie yango. Passe c'est la tika to koma de 8 mois. Et là on y est kauka kate. Boni. Pardon. Vous avez ndenge ya vandela ki eh maman pardon. OK attends. Oui. Yo ke wa. Oh. Ouais, mon nom, c'est un bacos. Attends, tout au bien, Angola, il faut la tableau à me pousser. Tambola kana kaso na soutien. On a le tini mou, ils ont ma casse, puis moi bien hollandais. Na yebi ke to ana moi. Alors songa kuna le lobby matin. Ah? Le lobby matin na zo ze olibanda. Te il fallait to ke na date. Ah. Il fallait na dada na yebaki. Ngata nkombo dada mama, ngata nkombo dada. Oboni dada. Lobby il fallait to ke na da. Dawana, c'est quoi Damona? Mais vous appelez David, vous appelez Darlene. Dati. Oui, moi, on a soki ayaka n'Angola oh. Pour a baby sayo. Moko ezali. Na bombi mususu. Mano ki nana dadati. Na meli mususu. Kota nanda. Kota na shamba pia ngasaki wana. Pesa ngana zo bima na otika na yana. Pesa ngasaki. Na oke pa Gabriel siko. Pesa ngasaki. Maman Gabriel pas ben nana kindi kuna ki za baba. Ngai le kola na oke ne pas Gabriel. Na koye bise. Et loko yo la kaki coquette. Pesa na memele. Pesa na ke pona. Pesa ngai. Nali na makamto yo nzoto no ko kipa ngo tenga mna okipe nzoto no. Ngamna okipe nzoto no. Oh mon mama. Le peso chezaki. Pesa ça. Na sete. Olingo bloqué na mbala ya. Na lobelo mabe pa. Olobela na mabe. Omondengo lobane. Mukolo ko comprendre. Mais oh lobaka na e munoko ikanga. Osala crise. Pesa nga sa. Kota makam na ngai na mukono comprendre na ni. Ya lelo na be solo. Ya ona ye biso. Omoni mukolo comprendre ne ko makaka ye. Mukolo ko comprendre. Osala crise AVC. Maman ganga. Pesa nga sa. Kolo wana na ngelo hotel. Mama pekisa na oyi. Na di kota boy. Na kota me. Asa camarade. Il y a un jour, Nzamba kosala. Il y a un jour, Pinzoli nange kobomwa nesengo. Il y a un jour, Nzamba kosala. Il y a un jour, ça sera le grand jour de ma vie. Motema nangai etondi nesengo nakutani na mobali moko alinginga nkombo na ye bandeko Jésus de Nazareth makambo asalinga échange vinanga maloba lobeli ngai epesinga bomoi jamais on m'a parlé comme cet homme Jésus ayebisi ngai lisolo ya motema alesinga lipa ya bomoi nakumbezemi ye amelisinga mai ya bomoi posa ya mokili esila ngai asokolinga na makila ya talo alongolinga na condamnation nalingi ye mobali ya vi na ngai ye moto alongolinga soni na famille bato bayebaki nga ntina te yesu apesinga valere asukoli angengisi ngai ye apakolinga mafuta liboso ya bangunya na ngai ye nkeni nanga ezofuluka yawe atyelinga mesa ye tala baini na ngai nyonso miloni na se